tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske mosala ya pamba ezalaka ezalaka te yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 20 ans eza epa na bino biso soki tokoluka bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te kokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tozala na esengo bapapa bazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Eske ezalaka te otangela biso oyo bino bosalaka bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki bino nde bakotya kimia baloba nyonso bapapa bazaki koloba meme elobama na 20 ans eza epa na bino biso soki tokolukango tokolukelanga na maboka banani bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa balobaki te oyo elobi nkamba oyo komwana na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te kokokisa biloko wana tokokisa te ebandi deja monde fo balanda bayoka kamba alobi nini po ebima banani bakobimisa bandisa. Bonjour à tous et bienvenue sur cette chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne. Nzambi atata kisolo kele lukelo Charles Nzambi abatala lungana kyangani Salmo mfumu Yesu Nzambi atata dangena kuntima bena batatu balongo luswe mutata Simoni Kimba kyangani Nzambi mwanda ludi diantete lutusila lemfo mubokila nkumuzeza balongo katufueniko lulemfu kila mono lulemfu kila beto baboto na vingeki kaditwe na kakabana kunsi antangu papa beto bana baku tutombokele mumongo wa kuwalongo wa Yerusalemi mulumbu kiki kya unu kya kala kya mpasi unu kekina kya kiese kwa beto bana baku ba Yerusalemi ye basirve ya papa utufu kase mudiambu didi Nzambi asola Nzambi alendo kya mpila matondo yenkembo yenzitusu beto munangetu bundila ngafufu katona wankakako buna tuizi beto baonsono tona yempasi zanitu zamiela idina tata utufuila nkenda utukatula mpasi munanitu kadingeye fumweto Yesu Kristo nitu ya vimpi salanga ya bela kaisalanga ko idina tata beto baonsono buna tutombokele avingeki amongo akuanlongo twene bimbevo utusadisa papa tuizidi mudianki walongi dina dankuta kunange tata Nzambi yesala bisalu tata ngevo wakatutungi di Yerusalemi ko katuleni sabaka lufa mko munza yindula muna bivinga muna tuele sisi makanda ezindinga
twena munampasi nkanda ndombe tutazingila munampasi papa beto tulweki kalafu lweki tulombele luvuvamu bampangi mpebena munanzila tata tulombelele luvuvamu kufika miongo enzanza baumpe balwaka mpasi twakukembe sange wayave wanzambi lumbuki ya unwi lumbuki ya kinene nzambi eto batakuba mape mulfeti ya le 6 avril papa ubanata ntangu ifweni situ wadiambu diaku dia nlongo tata pasteur kotele kuna mfinda disongele yani wele sola buluki ya kinene kyoko kafoti kutuambu dila beto ba onsono yani mpe unsisila mpasifo twa watwa lunda twa sadila ngamo kama yoki iko makalanga bonso mazama kindinga idina papa tulombele nyantukula program yensuku sunu tusidi ana moko mabena batatu banlongo se ye mwana ye tata mwanda velela amen. Na nkombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tokotanga mokanda mwa tata nzambe na mokanda ya loyembo mokapo ya nkama na toko mibale na minei nzela ya liboso te nzela na mwambe Psaume de David 124 1 à 8. Psaume de David 124, tobanina verset 1 tina 8. Soki tomoni botanga ezali boye. Loyembo na mobembo na kobuta na David. Soko ezalaki Yawe te, oyo azalaki epai na biso, tika ete Israel aloba boye. Soko ezalaka Yawe te, oyo azalaki epai na biso, wana bato batelemi kobunana na biso, mbe baliaki biso noki, wana esiliki bango mingi epai na biso, mbe mai ezindisaki biso, ebale na mai elekaki likolo na molimo na biso, mbe mai na kongala ezindisaki molimo na biso. Yawe asanjolama, oyo atiki biso lokola nyama kati na mino na bango te. Molimo na biso ekimi lokola ndeke kati na monyama na babengi monyama ebukani boye tokimi. Kobika na biso ezali na nkombo na Yawe oyo asalaki lola mpe mokili. Amen. Tokei na bayembi.
Takimamu, Tonde Wabantambe, Moko Kisiwa Pilota, Kaino Tosepela, Takimamu, Tonde Wabantambe, Moko Kisiwa Pilota, Kaino Tosepela, Takimamu, Moko Kisiwa Pilota, Simon,
Bakoral toyokana to éviter temps mort journée ya lelo ezali na charge ebele.
Thank you.
Osae
Na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo tokofungola mokanda mibale ya Mose mokapo toko mibale nzela liboso ti nzela zomi na sambo. Soki tosilisi tokokende na 12 préceptes ya lingomba. Exode 20, 1 à 17. Soki tomoni botangi ezali boye. Mibeko zomi. Njambe alobaki maloba o yonso ete. Ngai nazali Yawe nzambe na yo, oyo abimisaki na mokili na Ejipito na ndako na bombo. Okozamba nzambe mosusu liboso na ngai te, okosala ekeko mpo na yo te, soki elilingi na eloko na lelo na likolo te, na mokili na nse te, to na mai na nse na mokili te. Okokumbamela yango te, to kosalela yango te, po ete ngai Yawe nzambe na yo nazali njame na zuwa. Nakobatela mpe nakokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misato, pe na minei na baoyo bakoyinaka ngai. Nde nakomonisa boboto na bato nkoto na nkoto baoyo bakolingaka ngai pe bakotosaka mbeko na ngai. Okotanga nkombo na Yawe nzambe na pamba te, po ete Yawe kolongisa te oyo atangi nkombo na pamba. Kanisa mokolo na sabata ete obulisa yango, okosala mosala mikolo motoba mpe kosisa mosala yonso. Nde mokolo na nsambo ezali sabata epai na Yawe nzambe na yo. Na mokolo yango okosala mosala soko moke te, yo te pe mwana mobali no te pe mwana mwasi no te, pe mombo mobali no te pe mombo mwasi no te, mpe bibwele no te pe mopani na lopango no te. Po ete na mikolo motoba Yawe azalisaki likolo mpe mokili mpe biloko nyonso kati na yango, pe apemaki na mokolo na nsambo. Yango wana ye apambolaki sabata mpe abulisaki yango. Kumisa tata na yo mpe mama na yo ete mikolo mizala mingi na mokili nzambe na pesi na yo. Okoboma te, okosala ekobo te, okoyiba te, okoloba matato na lokuta ntina mozala no te, okolula ndako mozala no te, okolula mwasi mozala no te, soko mombo mobali na ete, soko mombo mwasi na ete, soko ngombe mobali na ete, soko mpuna na ete, soko eloko nini ezali na mozala no te. Tokotanga 12 préceptes ya lingomba. Mibeko zomi na mibale ya lingomba. Tosa leta pamba te bokonzi nyonso eutaka na nzambe. Linga bato banso ata kutu bayini na yo esengeli olinga bango kaka. Komela likaya te, komela bangi te odiamba te, komela masanga ya milangwa te, kobina te, kotala mpe mabina te, kosukola bolumbu te, kolala mpe bolumbu te, koswana te, kobunda mpe te, kosala nkisi te, mpe kokende pai na nganga nkisi te, futa mpako ya leta, kokanga nkanda te, mpe kobombela moninga na yo nkanda te, ndima mabe mayo liboso ya baninga. Kolia ngulu te, ezala ngulu ya mboka, ngulu ya zamba, to ngulu ya mai, kolia yango te. Bamakako nyonso kolia te, kolia nyoka te. Amen. Tozongi lisusu na tour de chien. Wakibamana kufila munanziana wafwila koye kutuka muyaneti refe ya ndongo kukamana sudamani ya kwangunza ibaka na fukisa wakibamana kufila munanziana wafwila koye kutuka muyaneti fuluka fuluka
Yasika o lumbu bebyo mumwela me. Fuluko, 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 Yasika o lumbu bebyo mumwela me. Fuluko, fuluko, Yasika o lumbu bebyo mumwela me. Mukikole pasi kuzamana ukela Wanzambe moyo kalombele lusadisu Zambi au wazu eleso Muyelu sele nipe fundisi lwanga Mukikole pasi kuzamana ukela Wanzambe moyo kalombele lusadisu Zambi au wazula mapelezo Muyelu sele nipe fundisi lwanga Fuluko, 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 Yasika o lumbu
Dieu
Assis
Ewe kese, ina pala
sikoti jampasi yetu pamono muboloko kangwaya kangwa kondo kwaja kondo kwa bile muja toma kukwa misabanya tisamu malu ya kangolo kwa bisekwa kamba na temu basi ya samuna ekuma basadila lukumwe kuyabamu na ludika isukia tumwe kibasweka mutombe asonga tumuza unayabandwa sikoti jampasi yetu pamono mugoloko kangwaya kangwa kondo kwaja kondo kwa bile muja ntoba kukwa misabanya tisamu malo ya kangolo kwa bisekwa unakamba na temu basi ya samuna ekuma basadila lukumwe kofope bakuta mungosi kwa babondo nengamame masumbuka basi zazingia mona mubia zuka ebaniswa mubia mana batiswa mono iseja iswe kwamea tumabongiza kutula makana mamo makangama kamuta kama tubatate tombeka fwetike mae kukope batuta mukosi kwa bakongo mengamame masumbuka basiza zingia mona mubia zungwa ebaniswa mubia mana baniswa mono iseja iswe kwa isu kwa mea tumabo kutuna makanga mamo makangama kanguta kama tubatate tomeka fetike mbae mono una boloko ebona fundiswa simpasi muna pele soja ya ulako ya samana ekumini unakafanda mono yesipole kibulama mkulu ya mazama mungwa ainu kwa keto ebana ya sisawe ibeti zingira lukelezo majange ndombe ya bandikilwa erukwa emalika banti majange ndombe yasakanena kwa mitakwe mukulu zange ndombe yafidilwa mutiyana kwa bayala tyakwe basi yafila kule batatamana mukikole mono kuma muyambe tibayambe kabakendezi tusuko unu mono kibangu tomelezi tuswa eluta zituswa kwande ekyata kumwa mesika babwana kwetoluvikile muma kadike Afrika ekumwese zoni zazini muma jange ndombe yabandikilwa elukwa emanika mati
yangendombe yafinirwa muti yanga kwabayala tyakwe pasi yafwila kunge batata mwana mukikole Sikawa toleki malibondeli ya mpasi. Tokosenga na mama Nzotondo Isakarine na MSSK, Papa Pedro Gracia Koraye Luselemi Angola, Père Révérend Jokwen Jean-Pierre, inspecteur national ya RCA.
kenda mungwa mumbo kangena kwange tobondela okombo misato ya bule nzambe tata nkolo yesu tata simuki mbangu molimo santo tobengi yo pe mama mwilo marikia wanga nzitani tata ya solo totondisami na esengo mpona koyamba yo omokolo mwa lelo lokola tata lokola nzambe lokola liberateur lokola mosungi lokola mopesi na kimia limbisa biso po totondisami na masumu bakoko batata bamama mpe biso ya ebele oyo tosalelaki yo mpe tozali kosalela yo obosani yango te yango tofukami tolali na se ya makolo na yo mokonzi olimbisa biso tata yo moko nde ozwaki likanisi ya kosala biso na elilingi na yo yo moko mpe na kati na edeni olingaki ete moto azala moyindo yo mpe olingaki ete tokoka bongo kokende bipai na bipai ndenge tozwaki etumbu kasi na mawa na yo oye kolata nzoto ondimi konyokama 30 ya prison okufi kuna na esika ya Lubumbashi lelo oza kozongela biso mboka nkamba eyembamaki ete omemeli biso bomengo yawe toloba na yo nini ozangi koyeba pasi ya boye bitumba ya boye nzala liwa tata nani amesanaka na pasi nani oyo amesanaka na kolela mikolo nyonso libota nini oyo emesana kokima bitumba ntango nyonso nzambe tozali komikoka lisusu te papa tozali kolela na yo na bokoti na yo mboka nkamba pesa kimia ndenge oyo osalaka mutu azala mutu na kimia zongisela biso bomoko mpe bolingo yo moko ozali na yo na mokili mobimba tala na yo bazali kolela bazali koganga nzambe ozali wapi soki ya kosepela tolembi kotangisa pinzo nzambe yoka mawa ndenge ozali kokota lelo tokosimba nzoto na yo mosantu tokosimba cercueil na yo epesa biso bobangi bwa yo nzambe yela biso kimia kotisa kimia mpe boyokani na mokili mobimba tozala na bobangi ya yo nzambe salela biso bolamu ndenge osalaki na bayuda tombola libota na yo ya bayindo tombola basakoli na yo banganga nzambe kanisa libota moko na moko ndenge tosangani awa bakengeli oyo tobiangani basurveillant bakorali ya Yerusalemi mpe lingomba mobimba tomitiki epai na yo papa salela biso bolamu salela biso bolamu salela biso bolamu okombo ya tata mwana mpe tata molimo santo Yesu mwana Kiuto banga
ma foi ya mona fina mai su wiza wangya nzisa mono impo fuameso kimonanga ko isumbwe sado. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, nosso Senhor Jesus Cristo, Papá Simão Kimbangu, os três santos, Papá Kisolokele, Deus Pai, Papá de Alungana, nosso Senhor Jesus, Papá de Angenda Contima, Espírito Santo. Vós, em três, Papá Simão Kimbangu Kiangani, o Espírito Santo que até hoje o mundo não conhece. Papá Simão Kimbangu Kiangani, Papá Simão Kimbangu Kiangani, Papá Simão Kimbangu Kiangani. Hoje é um dia tão grande, é o dia que celebra a festa dos fiscais e coro de Jerusalém. O 2 foi dado aos fiscais, o 3 foi dado ao coro de Jerusalém. Papá Simão Kimbangu Kiangani, nosso Deus, estamos aqui mais uma vez prostrados diante de vós. Na verdade, ó Pai, não somos dignos de mencionar o teu santo nome, porque na verdade somos grandes pecadores. E é a razão pela qual, ó Pai, estamos aqui ajoelhados mais uma vez, para que o Pai possa nos perdoar. Perdoa-nos, ó Pai, porque na verdade não somos tão dignos de mencionar o teu santo nome. O Pai é santo, o que espera de nós que sejamos também santos. Papá Simão Kimbangu Kiangani, esta é a oração que foi dada para apelar, para interceder a favor dos enfermos e ao sofrimento do mundo. O que é que nós podemos mais dizer que o Pai não sabe? O Pai sabe de tudo. Pois antes mesmo de nós preferirmos alguma palavra, o Pai sabia muito bem o que é que nós... Papá Simão Kimbangu, olha o mundo conforme está conturbado, as guerras, as doenças, a miséria a te pedir que venha nos acudir, venha nos tirar do sofrimento, porque nós sabemos que não se contenta. O diabo Satanás tem criado várias situações, o Pai, misérias e outras coisas mais. Sabemos muito bem, papá, para nós os quimbanguismos, o que é que significa o dia 2 e o dia 3. Para nós é uma grande vitória, porque o corpo do papá Simão Kimbangu foi trasladado a Ancamba, a Jerusalém. Papá, agradecemos bastante por tudo quanto tens feito nas nossas vidas. Papá, olha pela tua santa igreja. O amor acima de tudo não se faz. Dá-nos o entendimento para que de facto as suas petições, as suas recomendações, conforme as nós possamos ser salvos. Pai, muito a dizer não tem, deixa em três nomes santos, Pai, Filho e Espírito Santo. Kwange twi
di dowiza watutanina entanini kwange twizidi dowiza watutanina mambo mengi matuzungidi maonsongeyezeyemo nguvu yoyo kumfungilayo makasiko enzampanga kwandayena mambo mengi matuzungidi maonsongeyezeyemo nguvu yoyo kumfungilayo makasiko enzampanga kwandayena naiti nzapa bamenge nzapa ingovulu papa Simon Kimbangu Kianga nzapa te nzapa egondamo langoti lame langoti nzeti osio nguti ngbanguko bale sena omene ayeti nzapa titene yeti nzoni medika gbe mutadama me nzapa mu yeda tine ngoya musine e ayanga betemu lango mendo lango nindo ne ngangu ne bira dazu ngwe kondo ko muzu ne truba ala yokinda temo adine ni de yakamba Nouvelle Jérusalem tene tinye melengbe ti tene ngoniemo muma ome ya mo demao zia lango ti la melo me ngangu kondo moline ni muzu ne ni ne yatre ayanga mbitemo a surveillant ne kwatem egalo ti kwatem unda boka yamba ti munzapa ya momune ome line kwatemu zia benzo ni timu ne malo ne lo yengo adune popotre ti la kwe egonda mon baba molenge nzapa amen. Na nkombo ya tata mwa Molimo Santu tokumi na eleko ya bozwi makabo tosengi na papa Reverend Willy ako kusunga biso na Kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu pe ba mama selu baleka liboso mpete tomi wakapo fliki okotambwisa biso
président oyo bauti na poto bameseska sikoyo baprésident nationaux mpe cas de l'Europe babengami na bureau ya président général ya MSSK sikoyo. Merci.
onkomba ya tata mwana papa Simon Kimbangu Kiangani totondi yo botondi gangi tala likambo papa oyo totelemeli mokolo ma lelo ezali likambo papa ewuti mosika ntango tozali kokanisa papa banda kona na mokili ya bayuda nkolo yesu alobi nakotisi 99 kasi moko azangi malamu nakende koloka mosungi mosusu mpo ete aye kosangisa bango zoka nde biso bato moyindo nde papa nde totikalaki banda 1921 tata molimo santo papa Simon Kimbangu omonani na kati na esiko totelemi papa olobi ngai kolesa pesi musala bakoko pe bango yo bosanaki kopesa bango biyano te olobelaki bango bokonjo nyonso bozali komona ya leta na kati na mindele ekotikala ya biso moko lingombo ipe bozali komona na kati na mangomba na bango bato mindele ekotikala lingomba na biso moko bato mwindo minoko na bango nyonso bazololoba oyo aloba espagnol portugais anglais français yango te biso pe tokotikala na monoko na biso kaka oyo tozoloba ya kikongo oyo bakoko ntango bayokaki likambo yango papa bayambaki yango na maboko mabale yango wana papa omoni na mokolo mwa lelo nakokanisa mayima lekaki na 1960 bozungi na nzoto na yo papa wana nkamba Jerusalem batata bamama se pai bauti les 4 coins du monde pona kuiko célébrer milulu yango bango bakii kokongola meya lokolo olebele biso makambo mibale tozali na yango kobondela pe kosala misala yango wana papa na nzela ya misala bamama selo batata selo bauti yango ewuti na banzile ebele ezali mabe papa petola yango ezali moke fulukisi yango papa pamba te mbongo yo oliaki yango te esalaka bango banto batamboli papa bazali na banzoto pese bango makasi ya nzoto pe pamba te nzoto ya maladi esalaka te yango nde tosengi papa na nkomba tata mwana pe tata molimo santo amen. Biasiwa Pauline bazozela yo libanda na urgence nyonso esika bokomelaki mama Biasiwa Pauline bazozela yo libanda na lombango nyonso esika bokomelaki
Na nkombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Bayaki sima totangaki mukanda ya Loyembo Psalm 124 1 à 8. Totangaki mukanda mibale Exode 21 à 17. Totangaki 12 préceptes de l'église. Mateya mabiso malelo tokotanga mukanda Genèse 50 12 à 17. Misala ya bantoma ya liboso 4 à 5 8 à 14. Tozongeli mukanda ya Genèse 50 12 à 17. Nde toleki na mukanda misala ya bantoma chapitre 1 verset 4 à 5. Tosote totangi verset 8. Tosote toki na verset 14. Onkombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Mokanda na Genèse 50. Kufa mpe kokundama na Yakobo. Verset 12. Boye bana babali na ye basalelaki ye lokola elakaki ye bango mpo ete bana na ye bakumbaki ye na mokili na Kanana mpe bakundaki ye na lilusu na elanga na Makapela longwa na mamela epai na bimelo na ntango oyo Abalama asombaki na maboko na Efelone Moiti ete azala na yango mpona esika na kokunda. Esilaki ye kokunda tata na ye Joseph Ejipito na bandeko mpe bango yonso babutu na ye mpona kokunda tata na ye. Misala ya bantoma verset 4. Moto wa mukanda balobi ebandeli. Ezalaki ye kolia esika moko na bango alaki bango ete bolongwa na Yerusalemi te kasi bozila elaka na tata. Alobi ete bosili koyoka yango na monoko na ngai mpo ete Yohani abatisaki na mai nde bino bokobatisama na Molimo Mosantu na nsima na mikolo mingi te. 8. Kasi wana ekosila Molimo Mosantu koya na likolo na bino bokozwa nguya mpe bokozala batatoli na ngai kati na Yerusalemi. Baoyo yonso baumeli na motema moko na etingia na kobondela na basi lokola na mama Malia mama na Yesu na bandeko na ye mibali. Amen. Tobondela. Onkombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Yawe Nzambe na biso na ponami liboso batata mpe ba mama mpo te na kokoloba. Ngai nazali loko mpamba na miso na bino. Tikete bokamba ngai. Maimanso oyo na koloba mokolo malelo bino bolatanga nazala instrument. Baibanso mpe bakoyoka toko akobomba elongo. Maimanso toko kabola mokolo malelo mpo ete mokonelaka ezali kozela biso mpo ete toko kosambisama. Kimia na yo umela kati na biso. Onkombo ya Tata Mwana pe Molimo Mosantu. Amen. Onkombo ya Tata Mwana pe Tata Molimo Mosantu. Lelo eza mokolo mwa mibale
pour notre matin à Mabiso, na fête monene sangisi biso le 2, le 3, le 4 avril 2026. Nous allons fêter 66e anniversaire Uta Bokomi ya nzoto ya papa Simon Kimbangu na mabele na ye a mboka Nkamba Yerusalem. Solo batata mpe ba mama. Lobi Matea Mazalaki mpe malobamaki na ntina na mwa lelo. Événement munene ya bozongi ya nzoto ya tata Simon Kimbangu kati na mabele oyo. Totangaki na mokanda na banzembo 124 kobanda nzela ya liboso ti ya motoba batata mpe bamama. Lelo ebongwani mokolo mwa esengo mpo ete tokokosepela na fete monene oyo esangisi biso kasi na ntango wana ezalaka ya mpasi ndenge toyebi histoire ya banzembo ndenge tokolobaka banzembo ezali 150 100 eyebani bayeba yemba tukumi tano bayeba yemba ngo toyebi bango nkombo te. Nzembo oyo ya 124 ezali koloba na biso ete soki ezalaki nzambe te toyebi te mpona nte na mokolo mwa lelo batata mpe bamama tokanisa tozongisa na makanisi na biso na ntango wana uta 1921 ti tokoma na 1951 mpasi nini ezalaki kati na lingomba yo motu mwindu mboka Nkamba kutu oyo tosangani ao lelo motu moko te akoya kofanda po ete eta kolonial bapesaki mobeko na bango moko te anyata kutu na mboka oyo. Kasi yango ntango ekokaki nzambe asalaki maso ye tata Simon Kimbangu ntango ayaki na ekeke na biso mpona kosala mosala na ye ayaki pamba te ayelaki biso bamvoala mpo ete ayebaki ete na bokei na ye bamvoala bakoti kokontinue mosala na ye. Yango batata mpe bamama soki ezalaki nzambe te eske likambo oyo biso tokokolonga lelo to ya kosepela. Soki ezalaki bamvoala te bakokisa mai nzambe oyo apesaki bango bakokisa ndai oyo tata na bango alakelaki bango biso tokoki kosepela te. Soki ezalaki nzambe te motu mwindo makaku obeta tolo na gouvernement colonial epa bamindele mpo okende kozwa nzoto ya tata Simon Kimbangu na Lubumbashi nani wana na ntango wana kokobeta tolo mpo ete asala likambo wana nyonso munene ya tata Simon Kimbangu. Yango tozozongisa matondi mpo ete nzambe asalaki makambo ya makamusi miracle munene mpo ete kokisama likambo oyo tofandeli mokolo mwa lelo. Toleki kuna na mokanda ya mibale ya Mose oyo tobiangi Exode. Mibeko zomi batata mpe bamama histoire toyebi malamu. Histoire ya bana Israel toza bapaya te. Moko mutu moko aponamaki ye na Abraham oyo azalaki kutu ekomba azalaki na mwana te. Nzambe akanisela ye kopesa mwana moko kati na ye aye kobota bana mibale Ezau mpe Jacob nde apesi biso mabota zomi na mibale. Histoire ya bana Israel toyebi ndenge bakotaka bawumbu ndenge babimaka na bawumbu biso toyebi yango. Kasi kati na mibeko zomi batata mpe bamama balobi na biso totanga kombo ya nzambe na biso mpamba te mpo ete ye akolongisa te baoyo bazotanga kombo ne na pamba. Na ntina na yango batata mpe bamama biso tobengami bakimbangiste biso tobengami basurveillant biso tobengi bana kora ya Yerusalemi solo tozokokisa oyo nzambe azali kosenga kati na biso mpo ete mateya na biso malolo balobi tokokisa mposo ya tata molimo mosantu. Nzambe alobi totanga komona na pamba te quelque part bazoloba na biso
nzambe akokitsaka mabe ya bato oyo bakosalaka likolo ya batata mpe na bana kino libota na misato mpe na minei. Makambo wana mpe esalamaka mpe inverse na baye oyo bakosalaka malamu. Soki tokosalaka malamu kati na mokili, nzambe akokitsaka malamu oyo biso tosali kati na bana na biso mpe kati na bakoko na biso mpe kaka na bakokololo na biso na malamu oyo biso tosalaki. Po eza na bato mosusu bakolobaka ate oke koluka mosala, ate oke na esika botamba kotuna nani mwana ya songolo te opese mosala. Tata na asalaki mosala kitoko, tata na azalaka boyeboye. Soki tata na ye te mbele nga nazwi mosala oyo te, soki kutu papa na bango te mbele biso tokomi oyo tokomi lelo te. Me soki totambolaki mpe mabe bakoloba na biso olobi mwana nani alongwa kutu pembeni. Tata na ye mpasi oyo biso tozomona, soki lelo biso tokomi na mpasi oyo mpo ete ye atambolaki. Tala mabe oyo osalaki kati na mokili, ye osi okenda me mpasi etikali kati na bana na yo mpe bakokololo na yo. Soki bisengo oyo lelo tozali kosepela mpo ete tata Simoki Mbangu atambolaki na mibeko, ye moko nzambe abengi mama mwilu ngonge koki ndenge toyokaki maloba epai ya nzambe molimo santu mokolo malobi basi bakati likambo na ye. Tata Simoki Mbangu condamné à mort, bamatisi ye na train mpo ete bakokende na ye. Alobi nakokende te, train eboyi kokende. Olingi nini Kimbangu? Alobi mwasi na nga mpe bana na ngai soki bango baye te nakokende te. Mutu pamba pamba aza koniokola biso. Mundele alobi bozosala je po aza ndeko na bino mutu mwindo. Ye alobi bameki mundele moko azwi machine ekei te. Ti bayaki kozwa mama mwilu awa na bapapa bakei bakutani na tata Simoki Mbangu. Ye asololi oyo abongisaki na bonzambe na ye na mama mwilu na bapapa aprepare bango apesi bango mukumba. Tata Simoki Mbangu akenda. Nani mwasi oyo akotelema lelo mpona kobeta tolo mingi tozalaka na ba société to makambo ebele osali soki okei makambo nyonso esili. Tala succession oyo eza kolanda ti mokolo mwa lelo ndenge tolobaki na ebandi soki ezalaki nzambe te mbele tolingo ozala banani biloko mpamba moto azanga ntina eloko ezanga motuya. Me tata Simoki Mbangu abongoli biso bato oyo tozalaki biloko pamba akomisi biso bato yango. Kuna na mibeko zomi kuna toyebi histoire ya bana Israeli mpasi na bango bayibanso basalaki lulendo, bayibanso batosaki nzambe te. Nzambe asa adeklasaki bango nyonso kaka baoyo bazalaki bakokisaki mibutuku mibale te na se kuna lokola bapesaki confiance na bango epai nzambe na bango. Mama likambo nzambe azoloba na biso ntango nyonso tozala na confiance mpe tozala na obéissance na maimanso oyo oyo azali koloba na biso. Totosa tokokisa topesa confiance epai ya tata molimo santu. Papa Diange nazoloba na biso ntango nyonso suivez-moi aveuglément. Lelo na ekeko biso tozali eske tozo kokisa mayeba nzambe bazali kotindaka biso mingi tozo salela na ndenge na biso. Ye ayebisi biso tosala makambo ya gestion collégiale totambola na kimia bamingi tokosalaka bongo te. 12 préceptes ya lingoma balobi tolinga bato banso oyo bazali liboso na biso bandeko na biso ezala baennemi na biso tolingana. Eske bolingo ezali kati na biso? Nzoka nde bato mosusu ndeko aza pembeni azomona eloko pamba me ye nde moto aza molandi na ye zela ntango na ye. Eske tata molimo santo apesi biso bongo? Nzoka nde baza kosenga biso bolingo kati na biso
totangaki histoire ya Joseph kuna na mukanda na Genèse. Mukanda oyo Moïse mutakomelaki biso yango. Ye Moïse akomi mikanda mitano mukanda na Genèse ebandeli, mukanda mibale ya Mose, mukanda Lévitique, mukanda mituya pe mukanda Deutéronome. Mukanda oyo ya Genèse bazali kopesa biso histoire ndenge nini makamuni masalemaki awo na ntango ya kala. Tata oyo na bana na ye bakei malgré na mboka bapaya apesi programme na mwana na ye po lapa ndai Joseph soki nga na kufi bokokunda ngai awa te, bokozonga ti epai biso toutaki kuna na mabele na Kana nde epai bokende kokunda ngai. Tango ekokaki Joseph pe asalaka yango, asengi nzela na luyalo bapesi ye permission amati na nkango ya batu ebele na bandeko na ye bake kozwa nzoto ya tata na bango bake kokunda. Akokisi ndai o Nzambe tata na ye alakaki ndenge pe esalamaki na tango na biso na tango ya Flama. Papa Simoki Mbangu atiki biso kuna musika na Lubumbashi ya mpasi oyo bachaki nzoto na ekisi te nini te akufi mutu pambala bokende kokunda bake bakundi. Kasi tala nanu après mbula boni 1951 tina 60 nde tata Simoki Mbangu azui mokano, Papa Diangenda azui mokano na bandeko na ye na Lingomba bamati kuna tina Lubumbashi mpona ntina kozwa nzoto ya tata Simoki Mbangu. Ebele bacholi, ebele bafingi, ebele balobi eloko nini bakozwa. Après nde va o tata na bango akufa si apola eloko te. Mais esali l'inverse o bango bakamaki, o bango balobaki yango esali. Tata Diangenda kontima akokisi ndai oya yokanaki na tata na ye. Bazui tata na ye na ye awa na mboka nkamba Yerusalem. Lobi ezalaki le 2 avril tango bakomi omboka Kinshasa bamituni tokoche wapi toke na mokoto tosenga leta tosala wapi toluka espace nini nde Papa Diangenda lobi tokokene Matadi Mayo. Toyebi biso banso toza towela ntango makamuni malekaka na Matadi Mayo na ntango wana ntango nzoto Papa Simoki Mbangu ekomaki na ntango ya kala Joseph ntango bakomi basalaki skala na Atadi na nsima nde batelemaki bakei epa bakende kokunda. Tata Simoki Mbangu ntango baye basala skala na Matadi Mayo nde mokolo malelo bazobongoma baza koya sikoyo na nzoto ya Papa Simoki Mbangu. Pona nini tokende kuna na misala na bantoma nkolo Yesu tango ayaki kati na mokili asalaki musala na ye afandaki na bayekoli na ye tango na ye akokoka yakoki alaki na bayekoli na ye. Nayebisi na bino banso bozali awa mutu botikala bino nyonso kati na Yerusalemi bozela ti ngonga soki ekoki tango bokozwa nguya bokosala ma na laki na bino. Batikalaki bango nyonso sika moko. Tango batikalaki sika moko makambo ngo emumelaki te nguya Molimo Santo babandaki mosala na Yerusalemi nde balakaki bango ti kuna na verset 14 7 bazoloba na biso ba oyo bazalaki na kon pe bakokisaki mokano oyo bazalaki na botosi maimbanso nkolo alobaki ekokisamaki kati na bango malgré mpasi konyokwa meyaki na nsima makambo ya ndenge eyaki lelo ezali
Tata Simon Kimbangu atiki biso mboka nkamba te tokonyata mboka nkamba te mama mwili bazana ngome kintsuka ba oyo batosaki mibeko ba oyo bakokisi oyo papa lakaki bango ete bofanda bino nyonso bozela ti ntango ekokoka po nzoto ya papa Simon Kimbangu ya kozonga gré mikakatano toyebi tokoyokaka ndenge papa Fumambanza azali kopesa biso histoire ya mbala na mbala bakoya na boti na ngome kintsuka bakuta na mama mula apesi bango ba instruction tala basilisi mayanka te bato akoma kuna te me Nzambe azosala makambo malgré nyonso baza koya bazo persévérer bazo kokisa batata mpe bamama mbula oyo eza ya makambo kolinsu ntango ayaki kata mokili afandaki 34 ans après liwa na ye papa Simon Kimbangu abotami na 1887 ntango akokisi 34 ans 1921 abandi mosala mpo na nini il faut coïncidence wana esalama ane oyo tozali touti kofete fete baflitiste le 17 mars awa papa Kisoloke alaki biso kuna na Matadi 1958 po tokoma na 1992 oyo a disparition physique na bango 34 ans uta 1992 oyo papa Kisoloke atikaki biso tokomi ya 2026 34 ans mpo na nini makambo wana nyonso ifo ezela ti 34 ans 2026 tokomi makambo ebele oyo tozalaki kozela ekoya mokolo nini ekoya na ntango nini tokomi na 2026 tata Simon Kimbangu kyanga na lobi mbula oyo ezali mbula bilaka makambo nyonso démarrage baactivité ebandi makambo nini oyo edémarre malgré mpasi oyo biso tozali kolela kati na lingomba malgré kozanga na biso tozali kolela lelo est-ce que mpasi oyo biso toniokami na église kimbangiste eleki bayekoli ya nkoliso bayuda basalaka kobanda na mpasi na bango l'an 64 ti na 312 248 ans oyo ya mpasi ya koniokoma ya kolela kopersévérer mpo na likambo tata Simon Kimbangu me ya biso bakimbangisi uta 1921 tina 59 toye kozwa indépendance ya lingomba 38 ans makambo wana ekonomi na mokana Matayi 24 na 22 mpo ete nkoliso asoloba soki Nzambe akoyesa mikolo mikuse te bandimi bakotya loboko mingi kati na mabe yango Nzambe akomi bamama surveillante tokolalaka libanda tala basacrifice oyo biso tokosalaka mpo na kolala libanda bandeko na biso na kora ya Yerusalemi 2 heures du matin toke kosukola tozolala bakondition ya pasi bato mingi so baye bakuti bisika bana ya kora ya Yerusalemi epai tokofandaka kuna nini minza bito ofanda na bakondition na ata mbula ezobeta bakotinda surveillant kene koyebisa bana kora ya Yerusalemi 3 heures ekoki est-ce que sacrifice oyo tokosalaka pasi wana nyonso tokoniokamaka lifuti ezali epa na ngai na yo tokotosaka mpo ete Nzambe akosepelisa kaka baoyo bakotosa soki tozokokisa na biso te mpasi na yango batata mpe bamama mpo na koyeba ete likambo yango ezali epa na ngai na yo Nzambe alakisaki biso na 1960 yambo ete nzoto ya papa Simon Kimbangu eya le 1er avril 1960 biso kora ya Yerusalemi toke komema papa Fumambanza na Chipoi na ngambo kuna na ngome Kintsuka toye na ye awa mboka nkamba ya Yerusalemi nzembo toyembaka
Yerusalemi imbanza toyebi nzembo wana programme na biso ndenge balobi na biso temps ezate sengelaki toyemba nde nzembo wana po tokokoyeba Yerusalemi imbanza ya silulu toyebi nini esalemaka na ntango wana kati na nzembo yango maloba ekolobaka biso tolobaka kati na nzembo wana balobi na biso Yerusalemi eza mboka munene, mboka ya bule, mboka lokumu. Tala na 1960 ezalaka ndenge nini oyo biso tobanda kokumisa ke Yerusalemi ezali mboka kitoko, mboka ya bule, mboka ya kimia ville. Toza koyema na 1960 tomemi papa ya lungana na Chipoi tozoya na ye. Uta 1927 papa Diangenda abotami na 1918 na 1927 azalaka kaka na 9 ans na bomwana na ye alakisaki epai ya bambuta na biso ya kala neti papa George Maevangwa elemi tokobengaka ye papa George Maevangwa papa Kimpua na papa Nzila François alakisaka bango ozala lelo batata pe bamama uta na 1927 na bomwana ya papa Diangena alakisaka bango ville ya nkamba Yerusalemi ndenge ekozala kasi biso bayo tozo wana maimaso wana batata pe bamama balobi na biso tozala na botosi tozala na bolingo tozala na boyokani mpe botosi baza kosenga biso po mingi bakolobaka wi nga aza na botosi botosi oyo bazosenga biso lelo botosi ya solo ndenge papa alingi ndakisa biso toye na fete patata surveillant mpe biso bandeko ya kora ya Yerusalemi est-ce que tosali mayatindaki biso yango biso tokokisi to tozosala ndenge eza posa na biso biso baye toza kati na lingombo basalaka ndenge ezali posa na biso papa uti kopesa biso ba instruction tobongama totonga bandaku tosala nyonso topesa ba remise de clé le 22 mars akoyamba batu ne mokili mobimba bazoya ndenge na ndenge est-ce que tosali ndenge posa ya papa alingi mingi tokotambolaka soki papa alobi biso tolobi tosala boyi soki nzambe atindi biso tosali oyo ezali tosala na posa na biso te kasi tosala oyo nzambe okoma tata mwape molimo santu amen totelema tobonela komboneza mosantu bokonzi bwa yoya mokano esalama na pesa biso lelo bilei bya mokolo mokolo limbisa biso na mabe na biso lokola biso tokolimbisaka baninga kamba biso kati na komeka matin mpo ete na ezali nguya nkembe olobiko na lobiko onkombo ya tata mwape molimo santu amen. Mwana Nzambi ukwiza vanza zinzila za mazulu lutala mwana Nzambi ukwiza vavanza muna matuti putuke pwizi masi za Nzambi zinzungididi zinzila za mazulu ziziuka utala mwana Nzambi ukwiza vavanza muna matuti kutudidi masivi ya lusonga lwa monamo ya vanwa ya songa kyo mafwama ya fula lwa monamo
Adie ya kwame lwalembi kwikila. Adie ya kwame lwalembi filuka. Mamo muzengwa nkalume yovulwa. Vakwikila Mungu nzabe vuluzwa. Adie ya kwame lwalembi kwikila. Adie ya kwame lwalembi filuka. Mamo muzengwa yuvulwa. Vakwikila Mungu nzabe vuluzwa. Na nkombo ya tata mwana pe molimo a partir ya mibale aya kotambusa biso. na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Lelo ezali mokolo mwa mibale ya fête na biso to pe le 3 avril, mokolo oyo nzoto ya papa Simon Kimbangu ekomaki awa na mboka ya Nkamba kouta na Kinshasa na Matadi Mayo esika batiaki nzoto. Tozali ko rappeler que ezali 66e anniversaire ya création ya mouvement ya surveillance sociale, surveillance kimbangiste. Nde tolobaki ezalaki mokolo ya pasi kasi lelo ekomi mokolo mwa esengo. Motei na biso ya lelo ezali papa Nku Iba Jean-Louis. Ye azali conseiller général ya Yeluselemi pe évangéliste communal na Maluku na Kinshasa. Atangel biso na mikandami ye. Psaume 124, 1 à 8, Exode 20, 1 à 17, pe 12 préceptes ya Lingomba.
nde akendaki na mateya na ye na Genèse 50 verset 12 à 17 pe misala 1 to acte 1 4 à 5 osote okei na 8 pe lisusu 14 to tika mabe to sala malamu nde toleki na ngonga ya bakomunike. Communiqué na biso ya liboso ezali ya direction nationale ya Fliki Kamba ezali koyebisa na ba président sectionnaire na ba président ya ba groupe Fliki nyonso ya juridiction ya Kamba ete tokozala na assemblée nationale oyo ekosangisa biso awa biso banso awa na Kamba au mokolo mwa samedi le 4 avril 2026 lokola lobby na ngonga ya 10h. Délégation ezala ya 3 personnes par groupe Fluki, c'est-à-dire président, secrétaire et dirigeant technique. Notez bien, présence ya responsable moko na moko ezali obligatoire. Yaka omiyokela programme oyo direction nationale ebongisi pour na bonne marche ya msala na biso. Koya maboko pambate mema 15 000 francs par groupe pour na orgamat. Boye malamu ya bino na bino banso moto a signé communiqué ezali président national. Communiqué mususu elobi boye na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu centre hospitalier ya Masensa Kikunga na Yanda ezali kobengisa mutu nyonso oyo azali na kosu akende kosalisa examen ya krasha ebandaki mokolo mwa lobi pe bakosala yango lisusu lelo kuna na hôpital ya Yanda ba examen ezali gratuit to pe ya ofele na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu ye moko médecin directeur nde asigné yango. Communiqué ya Kinjungidela Kankamba Yeluselemi Diampa. Communiqué landila zitu kia uvewa kwa Zambieto tata Simoni Kimbangu Kiangani tata Mwanda Velela Tinwa Mintino zitu kia dikilanga kangwani ukwizanga ku Yeluselemi muminkinzi mya minene direction générale ya Kinjungidila ya Yeluselemi sikidisi mahata 18 vo restaurant ya Zumbu Diakela siakala ya Zibuka mubilumbu bya wonsono bya minkinzi ya le 6 avril 2026 mudiodio hata munahata sitwatambula kuta ya gingi mpasi twazaya kamba kangu utuka muwayewa bikwanga mafuta nguba nsaki madioko nkuni yembongo bonso buza zengo bonso buza zengolwa muna mikanda bima sibya yonzama na kuna cave ya Ajax tuka le 4 avril 2026 na te 7 avril 2026 ngizulu ya Mbosi président général ya Kinjungidika. Communiqué kaka ya Kinjungidika luzai sukwa bisi Kinjungidila kia luye luselemi Diampa maata 18 villages landi la bisalu biantungulu ya Yeluselemi biena yeto biobio bitwavewa kwa Nzambieto biantungulu abisinsu site historique Sedieto Dialongo tata Fumwalongo Simoni Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Tinwa Mitinu bokele nkangu wa wonso wa Kinjungidila mukwiza kunsisani ya ngolo ikala yeto mulumbu kia tatu mercredi 22 avril muwola ya 14h vantadisi ya Nimosi Nzambieto Fumwankamba Nzambieto Mumunkamba tata Fumwambanza Fumu Yisu yandivo vakatu tungiri Yeluselemiko mpasi zeto kazilendi manako nkulu ndia fuafua kansi kadiambu dianiko beto bisi Kinjungidila mbote twa dianti miandudi mpasi twa yangidika ntino eto
Siluluzani Zalungana Ngeye Kwasina Diambu Tukuzaya vo Kukosimputa Yina Yaku Ngizulu Yambote. Président général. Communiqué nécrologique. Famille Papa Manamo pe Mama Sona bazali na sango ya mawa ya koyebisa na lingomba ya pe bayebani na bango liwa ya mwana na bango na kombo ya Mama Angèle Bokokele ya tantu oyo awaki omokolo ya le 16 mars 2026 omboka Luanda Angola pe azalaki moyembi wakala na grande chorale de dirigeants na bozelaka boye ya nzoto wa Kondo Angèle pe bokundami awa na kamba nde tokopesa programme ya makambo manso tosengi lisungi na mabondeli wabino kati na nkolo Papa Révérend André Fimpadio. Toujours communiqué nécrologique. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu lisanga ya ba volontaire na groupe ya MKB bazali na mawa ya koyebisa bandeko bayebani pe lingomba mobimba ete tosili kobungisa moko kati na biso na kombo ya Papa Révérend Pasteur Kawantoadiko Gabriel uta omokolo mwa le 17 mars 2026 ye azalaki moko ya batambusi ya misala na chantier Ndimankenge na Ntsala. Nzoto ya Mowei ezali na ndako ya Malili na Ngome Matadi. Bobimisi ya nzoto ekozala omokolo mwa mercredi le 8 avril pe ekoya kolalela na mboka Lukengo. Jeudi le 9 avril 2026 bokundami au Malita ya Ngombe Kinsuka. Signé le directeur d'exploitation. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu, secrétaire général ya MSSK ezali kosenga na ba responsable banso oyo bayaki na ba cadeau to leka na mesa to na sous commission ya cadeau to komisa ba cadeau oyo to yaki na yango pour na classement ya remise des cadeaux to pe ba coupe au kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu. Amen. Fait en Kamba le 3 avril, secrétariat général. Ba président nationaux, tous bien accueillis déjà, merci. Pour natina ya ce qui tobimi na église, tozali na programme ya Kisungu, tolobi boye, à l'attention de tous les surveillants. Veuillez trouver ici, ci-dessous, le programme de Kisungu. Nous vous invitons à prendre part avec attention. Site numéro 1, Kisungu. Commandant délégué, dirigeant national Wabe Balo Jean-Robert, paroisse concernée, Europe, Kasavubu, Nyangara, Bukama et Bongolo. Site 2, Libaya, des dirigeants national Wawina Balbin, paroisse concernée, RC, République du Congo, Congo central, Kimbonseke, Bandalungwa, Kitambo, Mongafula, Matete, P. Limité. Troisième site, Kanweno, dirigeant national Cipriano Makala Kimino, paroisse concernée, Zaïre, Luanda, Kabinda et Lunda. Site 4, Triangle, DP Sibazaya, dirigeant provincial d'Ibazaya, Makwiza Gaël, paroisse concernée, Ngalema, Njili et Massina. Cinquième site, premier poste, des dirigeants provinciaux Nseke Chardeline, paroisse concernée, Kamba, Kisenso et Lembacité. Sixième site, Misé, dirigeant provincial Kisilou Diansiantima Ricoeur, paroisse concernée, Grand Bandundu, Grand Kassai, Maluku et Nsele. Septième site, Tribune. Commandant délégué, commandant et troupe d'honneur. Le commandant où il a dirigé et troupe d'honneur. Donc chaque commandant se réfère au dirigeant technicien pour en assurer la faisabilité sous commission technique.
nde tokoti na bopesani mbote Faki o mibongisa. Ya liboso tobandi na bandeko na biso ba autorité politico-administrative. Tosengi na basali ya l'État, lokola ba fonctionnaire, ba chef coutumier, ba konzi ya FARDC pe ya PNC, hommes et femmes d'affaires, ba telema banso pona kozwa mbote. Tosengi lisusu na bandeko ya biso ya mangoma mosusu balongwe bipai na bipai, baye pèlerinage awa na Yerusalemi pe bazali na biso elongo na kati ya tempelo ya losambo ya lelo bakoki kotelema pona kozwa mbote. Et na nzela na bango nde tozwi quelques recommandations. Tokotanga yango boye. Mama Mutumbu Chioto Miget, ye azali sympathisante aye pèlerinage na mbuka ya Nkamba akoki kotelema epai azwami. Tozali lisusu na papa Matukala Mulopo Malolo yepe sympathisant azali ajuster epai azali akoki kotelema ayepe pèlerinage. Tozali lisusu na papa Mbangi Ngangi Balu Fortuna ye auti na Mbanzangungu azali mondimi ya Église du Christ au Congo, azali moyembi kuna na église na bango. Motif de voyage na ye ezali montage de fleurs aye kosunga biso mekasi azali na recommandation na ye aipa azali atelema pona kozwa mbote. Tozali lisusu na papa Jean Kajama yepe azali sympathisant auti na Kwilu na RDC. Faki, musique s'il vous plaît. Tokopesa batata pe ba mama na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata mulio mosantu. Merci. Nde tosengi na bana na biso ya kelasi be bakoka kotelema mpona kozwa mbote na bango professionnel. Faki, musique. Tokopesa bana na biso mbote na komisato ya bule la kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu. Merci. Nde tosengi na bandimi banso oyo baye kosanga na biso elongo tozwi bimbangi vraiment ebele na tina ya kowela ngonga moya ya kotanga yango moko ezali te esika bozali bokoko telema mpona kozwa mbote. Mais en particulier tozali na témoignage ya bade bauti Londres, bazali équipe de 7 personnes, ezali famille ya papa Benjamin Paseila, toko hotelema pona kozwa mbote. Tozali lisusu na témoignage ya papa Joël Kwasi Basosa, yepe azali MSSK OPES auti na Royaume-Uni, esika azali ya telema pona kozwa mbote. Faki, musique.
tokopesa bandeko na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Merci. Nde tosengi na bandimi ya 4 camps ya P section Nkamba na nzela na bango tozali na bandimi ya 4 camps ba choriste, ba protocole, ba scouts, Croix-Rouge, membre ya MSSK, service d'hygiène, ba tambusi ya misala kati ya Yerusalemi, ba responsable à réseau de distribution d'eau, ba responsable à réseau de services d'électricité et longona bandimi nyonso oyo bauti na bamboka ya section Kamba batelema pona kozwa mbote. Tolandi lisusu ba papa médecin médecin directeur ya hôpital ya biso ya Yanda Masesa Kikunga, papa infirmier titulaire pe centre de santé papa Dialungana na quartier Mama Mwilu na Kamason batelema pona kozwa mbote elongo na ba collaborateur na bango nyonso ba médecin ba infirmier personnel administratif pe personnel technique esika bozwami botelema pona kozwa mbote. Tosengi pe lisusu na mama conseiller résident des ECK awa na mboka Kamba atelema pona topesa ye mbote elongo na batambusi ya bitelo na biso nyonso. Tosengi lisusu na ba chef de camp, ba chef ba adjoint na bango, ba chef de quartier batelema banso pona kozwa mbote. Pe tosengi lisusu na ba kengi, ba longi, ba selo batelema banso tokoka kopesa bango mbote elongo na ba mama veuve ba mafola. Nde tozali na nzela na yango na bimbangi ya mama selo Niemo Estela Odile Mavinga ye azali diaconesse évangéliste paroissiale na Stuttgart. Tozali pe lisusu na papa selo Lisika Lia Marisha ye azali fidèle na paroisse na biso ya Masina pe azali conseiller général kuna na Koreki esika azali pe atelema pona kozwa mbote. Tozali pe lisusu na papa diacre Mongolo Limbaya ye pe aye na délégation ya 6 personnes esika azali na aumônerie nationale kimbangiste des universités et instituts supérieurs et pa azali pe akoka kotelema bokoka kotelema pona kozwa mbote. Faki musique. Tokopesa ba papa pe ba mama na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Merci. Communiqué urgent. Esengami na mama Angèle oyo asalaka na bureau ya Afki abima sikoyo okende na bureau na bino muto azali kozela yo kuna. Pe lisusu mama Diasiwa Pauline na mama Dimpasi Louise ya Yerusalemi Kwilungongo bazali kozela bino bisika bikomelaki. Tozali kokoba kaka na bopesani mbote. Tosengi na bandeko na biso bayekoli ya école biblique 177e promotion pe bayebanso baleka na etelo ena batelema topesa bango mbote elongo na bandeko na biso ya Mandombe masono Mandombe écriture nego africaine epai bozwami botelema bino banso bokoka kozwa mbote. Faki musique.
tokopesa batata pe bamama na biso mbote na kombo misato ya bule kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu. Merci. Tosengi na batata pe bamama pasteur, bapapa pasteur des cellules, de postes, de sections, communes pe territoire bisika bozwami botelema mpona kozwa mbote. Tosengi ba responsable des mouvements, associations de services au niveau communal, territoire ou divisions uniques, pe provincial. Bisika bozali botelema mpona kozwa mbote. Tosengi na papa secrétaire pe inspecteur provinciaux, bisika bozali botelema mpona kozwa mbote. Tosengi pe na ba pasteur provinciaux botelema banso topesa bino mbote elongo. Faki, musique s'il vous plaît. Tokopesa bapapa pe bamama na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu. Merci. Tozali kokoba kaka. Tosengi na ba responsable des mouvements, associations et services au niveau national, directeur de département, responsable et cadre du centre de formation professionnelle d'Nkamba, Kandiabola, secrétaire comptable, évangéliste de la ville sainte, batelema banso pour nakozwa mbote. Tosengi pe na tata directeur général ya impriki atelema topesa mbote elongo na ba personnel na ye administratif pe technique. Pe lisusu na tata inspecteur ya ville sainte et pa yozwami otelema pour nakozwa mbote. Faki, musique. Tokopesa batata pe bamama na biso mbote kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana tata molio mosantu. Merci. Nde tosengi na ba responsable de mouvements, associations de services au niveau général, responsable y'habité lo na biso ya minene, école de formation biblique, école de formation de pasteurs, école des missionnaires, ba responsable ya ba université na biso batelema banso pona kozwa mbote. Na nzela wana kaka tosengi pe responsable ya faculté ya théologie kimbangiste kuna na lutendele epa yozwami boko kotelema pona kozwa mbote. Faki, musique.
na nzela wana kaka tosengi na mama Maria Tembele Mwilu auti na États-Unis azali mondimi na biso ya na mouvement ya MSSK otelema elongo ozwa mbote elongo na baninga tokopesa bapapa pe bamama na biso mbote na komisa to abule na kombo ya tata mwana pe tata Molio Mosantu. Merci. Tokoti sikoyo na ngala na biso moko ba kolofeti nde na nzela wana tosengi na baépouse pe bana na biso ya MSSK esika bozwami bino banso botelema mpona kozwa mbote. Faki musique. Kopesa basi mibali pe bana na biso mbote na komisa to abule na kombo ya tata mwana pe Molio Mosantu. Merci. Nde tosengi na baépouse pe bana ya bandeko na biso ya bakorise ya Yerusalemi epai bozwami boko ya kotelema mpona kozwa mbote. Faki musique. Kopesa basi mibali pe bana na biso ya Yerusalemi mbote na komisa to abule na kombo ya tata mwana pe tata Molio Mosantu. Merci. Tosengi na basurveillant nyonso oyo bamati na libengami ya tata Molio Mosantu pona koya kosanjola mokolo ya le 2, le 3 pe le 4 avril esika bozwami boko ya kotelema pona kozwa mbote. Faki musique. Kopesa ba souverain ya mokili mbote na komisa to abule na kombo ya tata mwana pe tata Molio Mosantu. Tozali kokoba kaka tosengi na bakorise nyonso ya Yerusalemi oyo bauti bipai na bipai pona koya kosanjola mokolo oyo epesamela biso esika bozali boko kotelema pona kozwa mbote. Faki musique s'il vous plaît.
tokopesa bandeko na biso ya Yerusalemi mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata nde na nzela wana kaka tosengi na ba surveillant au niveau local, district, commune, arrondissement, département, municipaux, pe ndenge nyonso tobengaka yango mpona kozwa mbote. Tosengi pe lisusu na bandeko na biso ya Yerusalemi kaka ndenge tolobi niveau district, commune, territoire esika nyonso bozali bokoka kotelema mpona kozwa mbote. Faki musique. Tokopesa bandeko na biso mbote na kombo misato ya kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Tosengi na ba président communaux ya MSSK pe lisusu ba président communaux ya kozwa mbote. Faki bandeko na biso badurishaka biso na bisika touti mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata pe tata molimo santo. Merci. Nde tosengi na ba comité provinciaux ya SSK pe ya Yerusalemi epai bozwami botelema mpona kozwa mbote. Elongo na nzela wana kaka tosengi na ba président provinciaux pe ba président provinciaux ya MSSK pe ba président provinciaux ya Yerusalemi epai bozwami botelema mpona kozwa mbote. Faki musique. Kopesa bandeko na biso na niveau provincial mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Merci. Tosengi lisusu kaka na nzela wana bakonzi ya ba surveillant pe ya Yerusalemi na niveau national epai bozali botelema boko kozwa mbote. Faki musique.
tokopesa bandeko na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu. Tosengi na ba présidents nationaux, y compris président national Akamba, tosengi pe ba adjoint na bango pe ba président paroissiaux ya Yeluselemi pe ya MSSK esika bozali botelema mpona kozwa mbote. Faki musique. Pesa bandeko na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana mosantu. Merci. Ndeto sengi ba membre ya direction générale ya Yeluselemi pe ya MSSK bisi dehors de présidents généraux ba bisika bozwami botelema. Pesa batata pe ba mama na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu. Merci. Ndeto sengi na ba présidents généraux ya les deux mouvements MSSK pe Yeluselemi esika bozwami boko kotelema pona kozwa mbote. Faki musique. Pesa ba papa kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana Faki. Merci pour la collaboration. Tobenginde papa. Merci. Na kombe ya tata kaka na opesa na mbote to sengi na bambo exécutif national bamboka nyonso aoyo tozali président na kati na tempelo esika boso botelema topesa bino mbote. Faki musique.
tika topesa bambuta na biso mbote lokumu oyo ebongi na bango na komisa tebule okombo ya tata mwana kobena kovanda tosengi na papa Seraville Saint oleka liboso mpona mathématika. Na kombo ya Nzambe tata ya mwana pe tata molimo santo tolandaki banso matei bapesi biso na mokolo malelo mercredi 3 avril 2026 tobomba tosalela po ete mokolo ya suka tokoka kobika makasi na mabondeli ya tongo mabondeli ya bangonga soirée spirituelle pe babeko tolemba te misala kati na Yelusalemi botongi nkamba pe tolona tobokola panza lobi biso nyonso tolandaki ndenge papa atindaki a part Yelusalemi na bandeko na biso ba pied gauche oyo tozali na milulu lobi biso ba mososo sima ya mabondeli na biso tokota na misala po to continuer kopetola mboka na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso lobi samedi le 4 avril ekozala 3e jour ya fête na biso mabondeli na biso ekobanda na 9h30 kasi liturgie ya culte matinal donc tokoumela mingi awa na kati te lobi tobimi libanda kaka lobi yango nde tokopesa bakado lobi yango tokopesa bakado pe tsintsani suite et fin kaka lobi soki pe ngonga ekokaki kopermettre biso kaka le même lobi wana remise de coupe na banza tango wana na manso ezala na tango tokopesa bakado lobi ezala na tango tokosala ntsinsani lobi manso mazala académique, c'est-à-dire to éviter temps mort pour que tokoka kokokisa na kozwa ba coupe na biso na lotomo ya papa Mfumu Mbanza esengami na biso ba oyo tovandi na kati na nkamba le 4 ya nkamba bamboka ya Zunga bamboka ya section Kamba bamboka oyo ezali pembeni ya section Gombe Matadi Nazareth pekia na Mwenvo ete banda lobi to banda koya kotika ezala pondu kwanga manioko to biloko nyonso ekoki sunga makala bakoni to matisa poete esunga pona koyamba bapaya tuchielike ete biso nyonso to landi malamu pe tobosana te ete deja ce lundi tokoti na milulu na biso ya le 6 avril nde ezala ba section ezala ba camp tobongama malamu $10 ya misala bimbelekela pe bakado tobongisa malamu banganga Nzambe pe barapele biso tobosana te milulu ya le 12 avril yango deja ebelemi
soki tina lelo nano pesa cadeau phare te tango yango yo okende kopesa déjà cadeau phare na yo montant ya contribution ezali $25 na nganga nzambe moko moko $10 ya misala pe bakado tobosana te bandeko na biso ya Fliki lobi nde bokozala Assemblée nationale na 10 heures bapres technique biso nde bazali obligé ya komonana na assemblée wana etango tozokoya tobosana 15 000 par groupe kuna pe na cabinet konzambule na cabinet ya mokonzabule nde baraple biso na oyo etali efiji to bafoto ya tata molimo santo na banza biso nyonso toyebi nini ezokosala to nini esalaka tozali komona surtout bandeko na biso bachauffeur même banon kimbangiste okomona liboso ya mutuka azwi foto ya papa Simon Kimbangu Kiangani to foto ya papa Simon Kimbangu to foto ya papa Diangenda atie yango wana biso bakimbangiste tango yango wana foto ezali disponible kuna na cabinet oyo ezali ezali ouvert, c'est-à-dire simple, $10. Malamu to se ravitailler pour être esunga biso na bandako na biso. Awa pe to yambi communiquer na tata mwana pe tata molimo santo na mitindo ya papa Mbenza Kiangani André papa mfumu Mbanza tosengi ba volontaire pona komema ba brique na memorial po ya kotia na ndako ya Kinshasa. Donc tozwa ba brique kuna na memorial tokende yango na ndako ya Kinshasa oyo ezali pene ya ville sainte esika bazali kotonga mur de soutènement. Donc ba volontaire tozwa ba brique kuna na memorial tokende kotika yango kuna na ndako ya Kinshasa oyo ezali pembeni ya bureau ya ville sainte. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso etiami loboko na chef de travaux. Tobosani teke lelo oyo a partir ya 15 heures nde tokotaka na programme ya Kinsungu. Na banza biso nyonso toyebi yango malamu tozala ya kobongama sika maloba na faki.
Mwana nzambi munakebela
Okay.
na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo banso tomoni bokoti ya nkolo kati na tempelo yambo tobenga mama modératrice tokotanga rapidement communiqué oyo ekomeli biso elombango na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo esengami na bana nyonso ya espace Grand Bandundu oyo baye na fête ya le 2, 3 et 4 avril ba pèlerin pe ba oyo nyonso bavandaka awa na kati ya Nkamba était lobi samedi le 4 avril 2026 tokota na banso na chantier na biso na Ngombeke Nsoka po ete toya koyoka posa ya tata mokonzi ya bule papa Simon Kimbangu Kiangani na tina ya pakebo na kotala monene ya likambo moko azanga te kozangisa pe mwambongo to mwa iloko ya kolia te po ete tosunga bateknisien na biso na banza bandeko ya Grand Bandundu tolande na bokebi nyonso sika tobengi modératrice ya fête okoka kozongela biso na we sika pona continuité ya programme. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tozali kokoba kaka na milulu na biso nde tosengi na bandeko na biso ya Yerusalemi oyo bazali na maloba ya kopesa epai ya tata molimo santu bakoka koleka liboso. Merci. O kombo ya Nzambe tata mwana pe tata molimo santo mokolo mwa lelo ezali surchargé na yango au lieu que discours etangama nde liloba yango tolingi topesa.
ya yambo tozongisi matondi pe matondi lisusu moki mbangu kiangani nzambe wa bantu pasi eleki tro na mokili moto mosusu te akolongola pasi wana ezali yo papa Simon Kimbangu kiangani ata na pasi oyo omonaka mpona kokela moto papa limbisa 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 toyebi ete tozali bato ya masumu mikolo nyonso tongo topokwa tosumukaka tobetaka mabaku limbisa ya mibale papa soki totali nyonso oyo ezoleka yo moko oyebi ebandeli yo moko oyebi suka esika okosukeza pamba te yo batindaka yo te me tosengaka biso bana papa limbisa tala les trois Congo tala Afrique na yo oyo monela pasi 30 ans na prison papa ezali eloko moko ya moke te kasi lelo na bobosani ya kombo na yo ya valeur na yo ya dignité na yo pasi ekoti na mokili papa tokoloba nini tokosenga nini bana bazolela bana bazokolela bana bazokolela epai mosusu te papa epai na yo papa Simon Kimbangu kiangani mokeli ata na pasi omonaka mpona kosangisa mabele ekoma moto pasi omonaka mpona kolongola makila oyo ya yo na mai otiango na nzoto ya moto lelo tobenga mabato papa limbisa Afrique ezali munduki na yo monde nyonso ezotalela yo lelo ndenge tozali awa basurveillant na bana Yerusalemi mikanda to telefone ezolanda bino bato bozali epai ya tata nzambe bozoloba nini papa mikanda wana biso mpe tozotinda yango epai na yo bana kuna bamosusu bakima bandako bakoma lokola banyama bakoma kovanda na zamba papa olobi nini kanisela bana na yo na biso bana pe sans distinction de chorale ni de mouvement ni d'association eloko tozosenga botosi botosi ezala te ke c'est parce que aza mokonzi ya jeteki biso tozali bana Yerusalemi oyo ya jeteki akotindanga te non surveillant Yerusalemi tosala lokola tozala exemplaire oyo tokosalela pourvu ke bamosusu pe tolanda tokangana soki tokangani nde papa sepeli oyo azoluka nakanisi ekosalema mpona biso kombo ya nzambe tata mwana pe tata molimo santu amen. nakanisi tosui kolanda maloba oyo epesameli epai ya président général ya Yerusalemi epai ya tata molimo santu eloko asengi biso ezali botosi nde nakanisi
tokotonda maemanso ye awuti koloba na maemanso babandaki banda lobi tikino lelo na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molio mosantu nde tozongisi maloba epai ya papa ya ville sainte. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santu tozali kokima kaka nsima likonga ya pandeli na biso awa tokosala rappel rapide ya programme ya bandeko na biso basurveillant na Kinsungu. Présidence générale à l'attention de tous les surveillants. Veuillez trouver ci-dessous le programme de Kinsungu. Ekozalela boye. Site Kinsungu. Commandant délégué DN Wabe Balo Jean-Robert. Ba groupe ekozala kuna to ba paroisse Europe, Kasavubo, Nyangara, Bukama et Bongolo. 2. Libaya. 2N Wawina Balbine. RC Congo Central, Kimbanseke, Bandal, Kitambo, Mongafula, Matete et Limete. 3. Kanweno. DN Cipriano Makaisa. Zai Luanda, Kabinda et Lunda. 4. Triangle. 2P Sibazaya Makwiza Gayen. Ngaliema, Njili et Massina. 5. Premier poste. DP Ntseke Chardeline Nkamba Kisenso et Lemba Cité. 6. Musée. DP Kisilu Diantiantima Ricoeur. Grand Bandundu, Grand Kassai, Maluku, Nsele. 7. Tribune. Commandant et troupe d'honneur. Que chaque commandant se réfère aux dirigeants techniciens. Isonion Sotolande na Bokebinio. Tangu tukozala na libanda tout de suite là Sokito Bimi. Ya papa de Faki na basurveillant bakoleka. Kasi tolobi boye pona bino bandeko na biso basurveillant. Moi équipe représentative seulement. Bosa la pensa ya mingi te. Potowele la ngonga ya kokende na Kinsungu. Soki moi quelques minutes kozala avant tokende tolekisi opération 3000 francs. Bongo tokei. Nabanza tolandi na Bokebi nyonso sika Faki bongama poete topesa bambote. Mozola kwa seye mwane tata mwanda velela. Tulombele kwa tata directeur du cabinet à l'intérim. Vana vawena kintwadi empangi za wonsono. Basalanga ku cabinet ya tata mfumo longo mfumo di bundu. Fulu bya wonsono bile vuandili lutelama. Beto mpangi za mudi bundu tolovana kiambote. Faki.
sika twakubika no moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se ye mwana etata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutovwanda muzola kwa se ye mwana etata mwanda velela tulombele kwa bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya wonso no belo vwandidi lutelama beto mpangizo no mudi bundu taluvana kya mbote faki keno moko twavana munini ampasi mbote mungu ye tata mwanda velela bambuta tulendele kutofwanda musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwekiva mbote ya ntsuka indangu tutelemesanga sedieto twena kintu adi ye sedieto tata mfumo wa mbanza tata nlwengisi tata nsongya nzila sinzili ditwa sisula mu Yerusalemi tukamuna 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata mfumo ambanza vwendi yetu mukatu kwa Yerusalemi yesimbi disalukiani na kekete bonsu bukasisula kyo yandi inkengili ya Yerusalemi tungisi ya mvyengisi ya Yerusalemi yandi pewatambula mbebe ya kuzisonga ngasizi kya tata mfumo alongo tangu za zubuke na wabinda mamukumage kisalu tulombele kwa sedi yetu tutela mana metobana toa kuvana kia mbote Paki.
twakubikeno moko twavana sedieto kyambote munkumbwa se mwana tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Lendele kutavwana sedito tata mfuma mbanza beto bana bakutukula ombela bakafulu watusikiliza tusamba ensambu zange mfumu wetu Yesu Kristo yozola kwangitata nzambi wase yontwadi yongitata mwanda wavelela biga kwa masikilanga munaito tuko ya kwa yelemvu se yemwani tata mwanda wavelela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana pitata mulimo santo. Lelo tokomi na date ya le 3 avril. Oyo tozali kokanisa mayema lekaka na 1960.
tolandi mate na biso na mokolo na lelo banda na mabondeli na banzembo pe oyo eulungwe na mukanda tata Nzambe baza kosenga biso tango yo ete tozala bana botosi mingi ya koloba ezali te wete ngonga si ekei toyebi programme oyo tokosalelaka awa na kati na Yelusalemi na ntango nyonso tokokomaka na date oyo yango manso maloba makilobi na maloba papa Mfuma Longo papa Diangenda Kuntima tozali bana ya mapamboli mwana oyo tata na ye abosanaka ye te na kopesa toli akozalaka mwana na mapamboli pe mwana oyo akoyokaka toli elakisi ete mwana wana bakotielaka ye motema tomitia na esika wana eke batata bazali kotiela biso motema yango papa Mfuma Longo papa Diangenda alobaki ete tozwa komona mpasi kasi tozala kaka patient tondima pasi nyonso wana po ete tokoka kozwa victoire liboso mpasi bongo nde esenge koyaka nsima yango nde papa Diangenda alobaki ete victoire ezali certaine mais tokangama kaka na biloko misato batikeli biso bolingo mibeko pe misala soki tolandi makambo nyonso wana misato oyo esengo bakobongiselaka biso nde tokozwa yango biso nyonso ezala bapie gauche Yelusalemi ba mouvement nyonso faki nyonso ya kobakisa ezali te toyokaki toli ya papa Diangenda na message na ye yango nde tokosalela sika tokobima libanda ndenge tolandi programme oyo honneur faki ba gauche tozala mokuse po sikoyo tokomi deja na 14 heures passé tango tokobima kozwa ba disposition tokokoma deja na ba 14h30 pour que toza kaka na ngonga moke na 15h juste esengeli toclôturer tozwa ba disposition ndenge kozalelaka ntango nyonso likambo kaka tokoloba ndenge tolandi ba message ba papa na mokolo na lelo na le 3 avril 1960 oyo ye papa Mfuma Longo alingaki kosala ndenge papa Simon Kimbangu aboyeki kokita likambo abimisaka ete chance ezalaka ete ye moko tata azalaka wana tata na ndenge nini papa Mfuma Mbanza na ntango ya 1960 bobimi na ye na Yelusalemi po ete akende koyamba nzoto papa Simon Kimbangu na Kinshasa solo bambuta basalaka oyo basalaka organisation nyonso mais atikaleki kopesa elaka na papa Simon Kimbangu kiangani ke yo okosala awa okotikala pamba te na bunkoko lokola koko to tata asi akenda asali mibu ebele 30 ans bozongi na ye esengeli ete koko na ye ya yambo oyo bapesa kombo na ye azala wana po ete apesa fleur ndenge esalamaka na 1960 ke papa Simon Kimbangu Kiangani na famille na coutume mpe na lingomba ye mutu representaka bapapa biso nyonso na bouquet de fleurs yango papa Diangenda alobi ete chance ke ye moko tata azalaki wana tata wana nde koko ya yambo tata Simon Kimbangu Kiangani
tososola na esika wana oyo toza bandimi na ye na mokolo na lelo tozala bana botosi onkombo tata mwana tata molimo santo amen. Ika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa selito muzola kwa se ye mwana itata mwanda velela mukumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela Donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible tous les jours sur cette chaîne YouTube. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Papa wazaki koloba na biso ete tozali bana mapamboli tosimba mosala. Est-ce que mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso oyo bino bosalaka. Bino soki bolobi likambo mokili mobimba bayoki yango bino nde bakotya kimia. Baloba nyonso bapapa bazalaki koloba meme elobema na 21 eza epa na bino. Biso soki tokolukango tokolukelanga na maboko ya banani bino nga naza pre oyo ezaliki eloko wana tokokisa te ebandi deja landa bayoka Nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisango. Chaîne YouTube Presque Nkamba, une nouvelle chaîne créée officiellement pour vous donner l'actualité programme comme l'émission Plateau des pèlerins, l'émission Bref, toute l'actualité de Nkamba sera disponible. Surtout, abonnez-vous massivement car le meilleur reste à venir. Tosimba mosala. Est-ce que mosala ya pamba ezalaka? Ezalaka te. Yango nde bakotangela biso. Nouvelle chaîne créée officiellement pour l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme Opinion des visiteurs de Nkamba. Bref, tout le reste à venir. Tosimba mosala. Natala boye mwana muke kasi mungongo ya mukolo papa diso aye na Nkamba yena kokoma mamaki wa changani allez-y comprendre bandeko balanti elongo na Nzambe molimo santu Nzambe akufaka te kasi abongolaka nde nzoto nde biso panso tozali komona bobimi ya papa ya tata molimo santu papa Mbenza Kyanga Nyambe oyo atalisi bongo elongi ya Nzambe molimo santu na mokolo malelo ya le 3 avril 2020 yende azali bongo kapita ya Yerusalemu ya bapapa bango misato papa Mbenza mosala oyo papa Jalunga na Kyanga atikelaki ye apesaki ye bongo kongo na machete ezali bongo na maboko na ye ndenge tokoyokaka maloba ya papa Simoki Kyangani alobi ete ngai nakoki kozwa nanga pongi kasi papa Fuma Mbanza te papa Mbenza akozwa pongi te ngai nakoki kolala nanga pamba te ye nde kengeli pe
esenge na biso tolanda mayemanso bazali koteya biso pamba te ya papa Simon Kimbangu makambo ezalaki ebele ntango babandi kokangama bakokende na mondi ke ngomba etongama yango bandeko baladi bazali kopesa biso chien apesi biso ntango apesi biso ntango ete tobongola ala na ye le 2 tobongola ala na ye le 2 avril 1960 peuple avril 1960 peuple 1990 nde kino mokolo mwa lelo tozali président kino mokolo mwa lelo tozali président général Martin nde esengeli na biso nde toyokaki maloba papa je kasi ezali ya nzambe molimo santu nakomona bango te kasi nzambe molimo santu nakomona bango te kasi soki nalobi gauche boya kosala mosala gauche boya kosala mosala ekosila ya solo bakosila ya solo bandeko balantina ngonga oyo tomoni boya ndeko balantina ngonga oyo tomoni boya papa mfuma mbanza papa conseiller direct ya tata molimo sanzo toyeba ete na 1918 soki bandeko na ye bayambi ye pasi moki mbango ayambi bango kasi ekokoma to ya papa jangenga alingi koyamba papa na ye maboko azali kotuna mama mwinu seke papa simoki mbango ye yambaka ngai te papa na ye alobaki na ye makambo ozali koloba okoyebango ala langue nzoka ezalaki nde ye moko na 1951 alobi basi ya bana na ngai nyonso bazali na mikumba oyo akobota mwana mobali ngai wana nde nazongi mama bibi azalaki mpe na mokumba mama Christine kasi mama ekiwa sisilwa ntango akomi le 12 octobre na 51 nde ye wana abotaki papa Simoki Mbangu mukolo papa Simoki Mbangu atikaki nzoto mpe mukolo abotamaki tolanda lokompo nkembo Lukeba Binzuka bya nzitusu lukumama lukandama ngi lumoso elubakala lubaluka lutalakola mfumo ndolo vunda vana kondo kwa niguka mpungi a nkumamano lususumuka nkingu lukandama ndi mukunda lukunda ntinu mpungi anzitusu kwa tata lwelisi
lukulula moko. Ujabinati ya bendele vana fulutenu ndolo. Mukubana wanu anjaturu a nzizusu mbungi. Papa Fumambanza ya solo bandeko balanti wana torandi bongo lo penkembo oye pesa meli Papa Fumambanza na bandeko na biso ya MSSK nde banda honneur e bongwanaki elongwaki na français feti ya yambo yango yo kikongo ezali bongo pasi malembe tokomesana wana ezali bongo feti ya yambo banda honneur ekomaki na monoko ya esengo pe richesse toza nango toza na écriture na biso écriture mandombe toza pe na kota na biso ya kikongo lokumu mpe nkembo na Papa Fumambanza oyo azali bongo kotalisa elongi ya Nzambe Molimo Santu Papa Simon Kimbangu Kyangani na ntina ete bato tobikelamu na ye basosoli azali na nkamba Yelusalemi ya sika Nzambe ya Molimo epai okalisaka elongi na ye epai ya Papa conseiller direct na ye papiso ya solo ndenge toutaki koloba lokumu mpe musicien bango mpe bazali koleka mpo bango psaume 33:12 biso tozali na Nzambe oyo azali bongo mokonzi na biso soki tozalaka na Nzambe te mbele na Gomora mbele lingo toyokanaka lisusu te grâce na Papa Simon Kimbangu na 1706 Mama Kimpavita asakoli boyei ya Nzambe Kimbangu bamikie balobi oyo abeli liboma Mama Kimpavita na age ya 24 mpona kombo ya Papa Simon Kimbangu 37 000 bakei eske lingomba oyo soki ezalaka ya moto mbele kino lelo eza te. Papa Fumambanza oye le 3 avril oye Kimbangista oye wana tomoni bandeko na biso ya faki bamwa bazali koleka mpona kopesa lokumu epai ya Papa Fumambanza nkemba tata Simon Nzetele nzembo oyo ebimaki bongo mukolo nzoto ya Papa Simon Kimbangu ekomaki na koyemba nkemba tata Simon Nzetele bokonzi ya tata Simon ezali bongo Papa Simon Kimbangu azali kozongela biso kobotola nzoto yango mapinga kantu bandeko na biso ya MSSK bafanda ya Papa Simon Kimbangu pamba te bayebi ete Papa Simon nzoka ezali ya moto te moto aza kaka leki
ye azali te banda kuna na likolo bitu nini ayoki ete moto ya misato azalaka nzambe molimo la biso alobi ete ngambo nini amemaki loba ete mondele akokoma moyindo te mpona makambo oyo tokosamba te tozalaki bawumbu bazali koteka biso lokola mikala pasi kasi nzambe azalaka juste pamba te ye nde akela biso ayebi ntina nini azala mutu ya yambo yango bitumba nyonso ya papa kisolokele na age ya 7 papa jalungana ke na mboka bosika na ntina nini ayibaki ya nani azwaki nyongo ya nani bima ete papa simoki mbangu aza mutu lokola yo te azali moto nde lelo nzoto na miseleni ya sika ekokuta biso lolenge nini isa wana tomoni bongo ndenge bazali mitano bazali bongo korepresente mokili mobimba nsima na bango tomoni bongo ekipe ya drapeau toyokaki programe bapesaki biso osala kaka mwa representation mokolo malelo eza na charge makasi esengeli kokende koyamba nzoto okobango azar nzoka na molimo bangwana bazali koleka liboso nzambe ali pamba te biso tozali bongo azali kokufa mpona biso bato azali kokufa mpona banyama na zamba te mpona bandeke alingi te mutu moyindo azonga na bowu nakozongisa elobeli na papa révérend bamama bana tata molimo mosantu eza kolakisa biso bokomi ya tata Simon Kimbangu awa na kamba Yerusalemi banda atikaka le 12 septembre 1921 bandeko soki ezali likambo ya nzambe te nani oyo akoki komemela biso ekulusu ya lolenge loye oyo tozalaki likambo ya kosikola moto biso tozalaki na kati ya prison wana na nzoto na ye mpe na boyokali na ye tanga ndenge koyeba histoire wana lelo oyo azali kozongela biso asi azonga kasi tozali kokundola yango mbala na mbala mpona kolakisa ndenge likambo yango ezalaka pamba te epe tozali kaka koyoka nde esengeli na biso tovivre likambo wana ndenge esalemaki na kati ya Yerusalemi. Donc sikwasi atikaki matalima yo azali koyaka azali na nzela 18 heures juste il faut akota na nzela 18 heures juste il faut akota na Yerusalemi pamba te abimaka mpe na 18 heures akoya na biso azali kosala mpona biso mpe tolani na boyei na ye amemaka nzoto na ye mobimba akendaka molimo mosantu na boyei na ye amemi libela na libela talaka esika mapamboli na biso ezali liboso ya kopo na biso liboso ya kopo na biso epai na koko na ye po na nini lipambo
asi azongiseli biso yango. Yango bazali kopesa biso toli mokolo asi azongiseli biso yango. Yango bazali kopesa biso toli mokolo na mokolo. Pose bandeko bazali ba disposition ko banda kisungu te premier poste te na kati ya Mbanza. Tokomona biso mokolo lenge makambo wana makolekanaka mbala na mbala. Tala esengo ezali na biso. Yango na papa baza koloba ndenge papa yange na loba la victoire est certaine. Victoire na biso elongo ezali certaine. Ndena elonga wana na victoire ni maliboso pasi. Toza la passion tombe. Donc toza la kaka bana ya botosi tolanda ka Ote na yango nde lobiko na biso ekozala na sika wana. Voilà tosilisi défilé na bokusi mana yango akokomela biso. Tozali ya MSS Kalunda Sul bazali ko benga yo na tribune ya presse oya kokutana na motu aza na yo posa leki ya papa Pasteur oyebiye yaka awa bokoka kokutana na ye. Merci beaucoup. Ba kwesi pe bagan oya kwesi gan yaka awa ya kozwa bagan na yo. Na kombo ya tata ya mwana pe tata Molimo Santo bandeko ni toyokana tomoni ete mwa minute oyo etikali na biso po tokoma tina 15h mais matin tosali 3000 pasi idina sedieto sindika bana bakumusamba. Kwange yese mwanange tata mwanda wavelela ane vutula funda da matondo ye matondo kwa bendo batatu banlongo muna mana malukwama kutuvangilanga muna ntangu za ontu matuvuludina le 3 avril la mana makala muna 1960 muna lumbuke luyindulu kikalanga ya mfumu muna mosi pasivo tatambula luvuvamu nza yedi bundu mpe luvuvamu kalwe tambula twene nampasivo makutulukisa munasonga mana makala muna lumbukina muna 1960 etu lukole etu ntwadi tuzevo ntantu kutunamana nanga kanti wao tena vuvu muna mfumu ngeye mfumo kulinsa kutu jambo lako ganchukula program tulilombe lokala itontwadi kinzu wale 6 avril mkangu wa mumpila unakenena idia ukanka kuizo takota yevaika luvuvu tulombele munazola kwangese kwa mwana tuende Rujambote. Voilà. Oh nyonso azwaki radio na kati ya ndako ya Nzambe yaka kotika radio ana tribune ya presse kolo radio aza na bosenga nango toza pe na kiti oyo abosanaki kiti na ndako ya Nzambe kaka sikoyo baye kotikela biso Papa Fumambaza tomoni mokei ya Papa Fumambaza kuna na résidence ya biso paso ndenge tozali kokende koyamba
toza tuti Très bien. biso soki tokoluka yango tokolukelanga na maboka banani bino nga naza pre oyo ezali ke bapapa oyo elobi nkamba oyo komona na nkamba mokili mobimba fo balanda yango bayoka yango alobaka be balobaka te deja monde fo balanda bayoka nkamba alobi nini po ebima banani bakobimisa yango Banzis. Bonjour à tous, pour vous donner l'actualité de Nkamba dans différents programmes comme l'émission Plateau des Restes à venir.